Bonjour les amis de Cuisine Emilia. Je m'appelle Emilia. Lelo na sujet moko ezali vraiment très important au na lobaki ki na site na nga na kolobelaka cuisine te na opesa pe conseil pour na ba jeune fille, pour na ba couple, pour na ba fiancé, pour na bato azo se préparer pour ba sala pe mariage de mon rêve. Pe na baki na opesa conseil comment via couple d'espace aka na opesa bino ba conseil quoi par rapport à expérience au ngai na aki na kati ya ndako libala. Lelo na yebi bino thème moko eza très important na yebi ke na lobaki avant na banda kopesa vraiment ba conseil na ba couple na ba fiancé na baki d'abord to banda na bandeli to banda vraiment na bandeli na babenga na kobenga ngo na ndenge ni na fondation to banda vraiment na fondation ya likambu avant to couler na makambo mosusu. Lelo conseil na ngiza plus pour na ba jeune fille na ba maman. Pourquoi on a poni jeune fille na maman? Parce que jeune fille pour comme maman banaka na jeune fille maman pour na comme maman banaka na na étape ya jeune fille. Mais le lot na tout ça conseil mingi pour na ba maman pour na ba jeune fille. Pourquoi na poni biloko wana mibale? Parce que ba maman bazo jouer rôle na kati ya vie ya ba jeune fille na biso lelo que lelo to lo bila ça conseil vraiment na même qui avant la banda ba conseil ba fiancé pour la bandana na la jeune fille. Conseil na biso les années. Conseil na biso ezali lelo ke ba jeune fille na biso lelo. Ba jeune fille na biso lelo bazo bongama pour ba kinde banda kwa mabala, pour na babala, pour na ba kinde ko rejoindre ba conjoint na bango na ndaka mabala. Mais problème eza biso wapi? Problème na biso ezali ke ba maman na biso bazo ko sunga ba jeune fille na biso te. Bazo sunga ba jeune fille na biso te vraiment ezelo comment qu'on a remarqué en Europe ba maman ebele bazana ba fille na ndako mais bazo zoata ko bongisa bango te ko préparer bango te pour na mariage parce que pour na nini ba maman lelo batiki ba bosani wa rôle na bango maman na kati ya ndako na ebite soki eza Europe soki peza misala mais na ebike na Afrique ba maman pe bana ko kene koteka ba bana pe ko sala mais bazaki pe na temps ya bana na bango na ndako. Lelo ba fille na biso mingi bazo ke demanda comme bala mais bazo ko vendre te pourquoi? Parce que ba prendre bango te ni les anda kwa libala. Bien sûr expérience les ndenge moko te mais na yebi ke ba conseil ya maman et ça la ke moi na pe avant d'attendre moni ke preuve moko comme lié akoye ba ndenge ni ako s'en sortir parce que yebi ke non maman nanga ateya kinga eloko yo maman nanga lobaki nanga eloko o. Mais lelo eza problème moko ki toza nango na Europe ba maman bazora soutana bana na bango te bana bakoma na bango ba maman bakoma na bango bana na ebité ceux qui za pourquoi bo sungara vraiment parce que na ebité ceux qui nazolo ba mabe mais eloko eza constant moko na salaki na sala en Europe que ba fille ebele surtout ba jeune fille na biso en Europe so kolandeli bango ba yebi ko chocolate vraiment. Franchement, et j'ai le komoko et les la ranga, ba fille na biso en Europe ba yebi ko chocolate. Au moins la jeune fille la muki tongo a tie maquillage, ye wana kezo a trame, kezo a bis, à quelle classe, à chocolate. Comment expliquer moi si à que chocolate pendant 24 heures? Au moins moi na ko chocolate sur 23 heures, à chocolat le lundi 23 heures, le ba chocolat sur le mardi à 23 heures. Non. Exact bon, exact propreté. J'ai une fille nyonso, auto yebi en Afrique. Moi, si avant bana ko sokola basani, avant bana ko lamba, faut à sokola. Mais koto ya en Europe, eza eloko moko vraiment eza étrange pananga na mona ka ba fille ebele akola mukatongo aibi nenge kut ba sokola raté pe baza ba ata sokoli mais aibi pe ko sokolaté en fait aibi ko sokolaté ako sokolaté gel douche bu voici c'est abimi a fait maquillage ako so temps ebele ta 2 heures du temps 1 heure de temps ko se maquiller mais pour na sokola nzoto na ye ezo zo aika kam so 10 minutes 15 minutes eza bien eza propreté eza ma propreté moi la moi si abongi na propreté moi la moi si et c'est la propre pour tout ça ba partie moko intime on a ko cité te mbiso soyebi ke na koki et koki ko senga et senga ka fo et la ba ko soko nettoyer vraiment très bien. Au moins la jeune fille mususu pousse ani pembe nozo que sur la mutoki mais en Europe tout ça ba déodorant ba tika ba déodorant moins cher même pas 2 €.
que moi ça ressemble avec d'odorant bien à tchepe pour appeler ça peut tsunga bien mais au monde qui ba jeune fille surtout na hiver oyo ka bango sola mitoki oyo ka bango solo moko bateke oyo baninga ko définir solo wana te mais et tout fait yo et bi que solo mususu sengaka ke tango zane sika moko en tout fait bino sozo respirer l'air wana za kitoko te wana to lekina étape ya osola to continue étape ya cuisine pourquoi na sali cuisine Emilia officielle na sali yango parce que la remarqué na poto ba jeune fille na biso ba bi ko lamba te ba jeune fille na biso ba bi ko lamba te pourquoi ba bi ko lamba te pona ba bi ko lamba te non ba linko apprendre ko lamba te pourquoi ba linko apprendre ko lamba te parce que McDonald's ezali kebab ezali tacos ezali tozana ni sous na KFC ezali non tozana ba restaurant yango te biso na Afrique na yebi que tango tozokola mama soka zo lamba ina banza ayina biloko na weze omona mwana okezo déjà banse na mbeli na nzungu mama zo lamba yo zo tala ni mama zo lamba mais lelo mama na biso na Europe a omona azo lamba mwana kuta azata na ta obenga mwana tala se yako no alamba ka pondu yako ta ni balamba ka fumbo yako ta balamba ka madesu bana na biso bazo koma tina ba âge moko ba 25 à 26 ans ayebi ko lamba te ayebi kolamba te mais azana mama na ndako ba mama na biso na Europe ba komisi bana bazana ba jeune fille 4 5 na kata ndako 3 a komisi bana na basi bana mibali pourquoi azo ke mona azo komisa bango bana mibali na sens que ne sika apprendre bango kolamba azo mona bango ke bazana bango ta fois azatala bango ya classe il faut batanga non tozo sungana te tozo sunga vraiment te ba maman na biso bo aider ba jeune fille na biso baza bozo préparer bana te pour la mariage yango bana bazo échouer na ba mariage pourquoi parce que ma maman bazo attendre ko bonsa bana na bango te bazo attendre ko préparer bana na bango te yango vraiment eza vraiment triste comme on a que ba maman bazo sunga bana na biso ba cité bozo tinda bana ba kine ko ba fiancé bazo ba fiancé ko yela ba yela bino ba fiancé na ndako mais fiancé on musali aka semoule et musali aka semoule ali aka biloko na biso africain ali aka biloko na biso akeba ali aka biloko mindele te ba keba bité ba McDonald's te mais ko mona mama azo ayebi ke mwana nazo bala mais ayebi ko lamba te mwana ayebi ko lamba te mwana ayebi ko sokola te mwana ayebi ko bonsa mbetu te mwana ayebi ko bonsa chambre te mwana ayebi ko sala ménage te na ndako mwana taba sani soko pesi omona mafuta na kati za kitoko te ils avaient mis le comme on a remarqué pour la maman na biso Afrique ba maman na biso africain en Europe bazo bung sa rôle na ba maman surtout landi ba koko na biso ba bala ki na âge à 13 ans 14 ans mais le va voir ndi pe na ndaka ba boti pe maman na biso pe lelo biso pe to kompe ko bota pe mais to apprendre ba na biso nini ba maman to uti Afrique to yebi nini moi si azalaka moi si na tongo avant ça na musala asokolaka moi si alambaka moi ça kinaka wins okomona jeune fille mususu bana ke sumulanga ka pack ya mai na Carrefour azo peso ba discours avant qu'il faut acha se maquiller ala ta pantalon na ye asala biloko na nyoso wana pona akene wins akene Carrefour eza propreté. Moi c'est un maquillage te, moi c'est un jean te, moi c'est un polo te, moi c'est un body te, moi c'est un neke. Azala moi si eza mutu so que eza bagage au tenir na libala na yo. Ko bala na âge mokie eza na un problème eza que tant ozo kende et soit prête pour na ko tenir la mariage parce que mariage eza vie, eza télé-réalité te non. Mariage eza vie eza ke nyonso kokuta na ona tongo eza yango eza déjà mariage eza ko film moko zo jouer eza na stop to ba non arrête to bandela non mariage c'est le komoko zo eza ko film zo tournaka moyo zo nga susu sima eza te ba maman na biso bo sunga peza ba jeune fille na biso okomona ba jeune fille awa balata kabla noir na yebite so da style ni na ngoba si bazana on a poto bien si biso so linga blamba noir mais balinga trop noir so komoni ba mimba bilamba na bango mimba ki somela kaka noir pourquoi noir et bon ma salité au moins la jeune fille soit soumis polo à pembe so que comme ka salita tient na poubelle
soki ekomi ka sete atie na poubelle soki ekomi ka ayebi konika même pas bamachine bien sûr bamachine mindele bafacilité biso basali biso machine merci bamindele mpo kosala biso machine mais machine wana mpe ede biso te mwasi fo yeba konika elamba na maboko elobi tika mpo dépendre na machine non soko obali oza mwasi obali chemise ya mobali nofo nika na maboko otia na machine te mpo eza bachemise olatela baveste baninga fo alati banikela bango na maboko pe mwasi mwasi rôle na ezaka na cuisine te mwasi ajouaka rôle nyonso na kati ya ndako ajouaka rôle ya chambre ajouaka rôle ya salon ajouaka rôle ya cuisine ajouaka rôle nyonso pe ajouaka rôle ya kozala conseiller ya mobali na ye mwasi ya malamu soki ba jeune fille na ngai nazo bandeko na ngai ba jeune fille soki bolingi bokota ndako ya mabala soki omona ozala no prête te soki oza prête te kokende kobala te kokende kose fiancé te po mariage eza créati te okesala non mariage eza muziki te mariage eza bablage te mariage eza vie mobimba po eza ke okoti okobima lisusu te soki obimi wana nde nayebi te mais na ndenge na nga mariage eza eloko moko soki okoti okobima te tomona baparent na biso bakokosala 40 ba 30 ans na mariage bavandi pourquoi pas bamama na biso lelo balingi koapprendre bafille na biso te mpo toumela mpe na ndako ya mabala na biso pourquoi pas bamama na biso balingi koapprendre biso te faut apprendre biso mpe toyeba koumela ndako ya mabala okomona bafille lelo aboti azovanda chez les parents na mwana na poussette mais mobali wana abotisi avandaka ye moko pourquoi azoki evanda na ndako ya libala te parce que ayebi na ndako ya libala ayebi eloko ya kosala te ba jeune fille na biso au mona âge à 13 ans ayebi kosala ni semoule ayebi ne kokombola ndako soko pesa ki komba kombolo ndako oleli parce que kosala n'importe quoi ayebi même pas ko torsionner ndako ayebi yango te kotana mbetu bayebi kotana mbetu te ko erenda kutu problème surtout ba jeune fille na biso na Europe kotana ba chambre ba jeune fille otuna ona za na wenzinini nazo teka nini parce que bilambe za partout luka bato babunda kana kata na chambre wana ba bilamba na bango partout ba bikini partout c'est pas bon eza kitoko te ba mama na biso bosunga ba jeune fille na biso ba mama na biso na Afrique eza ki soki mwana jeune fille akomi da ko pusana au mona zui avandisi akomi kote ya ye moi ça za ka boy moi ça komi da ko l'accès da kaye ba foi ba ko compter ba règle na ba règle ba compter ngo bo ba sala ka ba calcul tout wana ba parents na ba mama na biso na Afrique eza ki bongo mais tango akomi na ko ba bosani ba rôle na bango eloko ni bosani sibino ba rôle na bino mama musala Europe non na limite na yebi ke musala na Europe eza passe mais yango te ko empêcher ko rôle non na ndako libala non yango te ko empêcher rôle non akata ndako libala non biso mama na biso na Afrique eza ki mama zo ko teka me ba yaya na bino na ndako bozo lamba nzungu biso lamba kilo ya fufu ya 3 kilo ya 3 kilo to wana wana biso ba 4 po na ndako ba mbali fo lamba biloko ebele ba mbali bala ka fufu o lamba biloko za shwati oza yaya na ndako fo lamba eza nyengwana mais ba fille na biso omona ta opese Thomson asa iloka ka poisson akoboma azo détruire poisson ayebi ko sala poisson te ayebi ko kata poisson te sauce coûte ne parle même pas parce que biso na Afrique dans tozokola Afrique na quand tozokola tozaki na nini moko la rythme ba parents biso mama bana ko sala omona azo mama tango azo koke wenzi akosoma nzeta fufu asomi nzeta fufu ya mwana muke ya mukolo apesa nzeta fufu asomo banzungu na Afrique bana ya banzungu minena muke apesa na ngona Europe banzungu moka muke omona apesi déjà ya déjà apesi da leki tango dako aussi 10 après ko dako sala mukobala mo fufu muke déjà pona mo pona leki naye nayebi ke zalaka bongo nayebi ke so nazoloba oyo makambo eza vrai te mais nayebi ke za bongo na Afrique mobimba autant apesi nzungu wana tsa fufu yo ko dako lamba semuli yo moko fufu da yo moko déjà mais manioko après tozaka système tango bazo tozokola bazo apprendre yo déjà ndenge nini okoki ko sala ka soso bazo tuna soso la comment est parti awa soko tu bien sûr le soso ba nzo ko lamba kata mo soso ndenge ko eza mo misuna mais n'importe na yebi ke soso la il faut kata mo 9 parties tozaka na de mapeka de makolo mukongo tolo na kingo belo pesa biso 9 parties ya soso
Mais en Europe, pesa mwana kata sauce, aïbi ko kata sauce te. Pesa mwana sala poisson, aïbi ko sala poisson te. Mwana asala même riz, aïbi ko sala moté. Mwana asala même ma atokisa même ma deso, le ko isa facile ma deso, aïbi ko sala moté. Pondu po to ko pondu ça moi difficile, mais nous sto le toye ko la kabiso sto ye ko la lelo. Po to ba ki to ko ma lobi na banda ko na biso, to ko ke na banda ko sto ko kite ba parents photo ye ko la nyonso. Mais biso ana ko ba maman na biso bazo sunga bana na biso tamu kiete. Bana bébé kolamba te no soka bazo bakaka mwana nga fa ke classe fa sa université mwana nga na tatu fa tanga non biso sa fiki to wana ko tanga mais soko zo ebi ko tanga zo na cours après midi oza na tour après midi mais na tongo de oke wenzi soki na fola mpa pondu oko tout à la pondu na oke wenzi 6h oke soma de côté na wenzi ko ke pona biloko ya fraîche o tuti pondu na yo o sali poisson na olambi na bina poko ata na yo na olamba fufu ezaki bongo na olamba loso ezaki bongo na Afrique to bana o sala biso so bongo mais en Europe maman a outa musala za fatigué na misala biso Europe awa o mona ke mwana azana ba maman za ba jeune fille 4 5 na ndako maman zo outa wenzi maman zo outa musala fu aya ko lambi la suba fi wana eza normalité. Et ça vraiment normalité, c'est normalité, c'est normalité. Ngana ndenge na nga Emilia, nga jamais na kosala ke maman na nga uti koteka auti musala aye fatigué, aba na kolamba la biso non bana za malade. Même na za malade na kolamba. Et ça normal. Tant que ça ya na ndako za ba fika ka yo moko za fi ba miswa te ba garçon o kolamba, za na chouati. Mais aba na poto mwana maman uti musala, papa uti musala. Papa qui est là parce que la moisse n'est pas mais attends ma jeune ma grande fille d'abord 26 ans 24 ans 18 ans 17 ans 15 ans donc elle vit batté et ça normalité papa na kala soki mwana abali ba mwana zongi na ndako faute za ka mama faute za ka mama za ka papa tenga la bike ba faute ni sur Afrique ba kwesla ngo ber pa mama parce que ba bike maman mutazwa ta bana azarata moi ça va maman za camarade moi la moi pourquoi va maman le bolingo ou mais la bino moi na mabala mais bana bino zo ou mais na mabala bazo zongi la kabili wa trouver ngo normal c'est pas bon moi na coxi 17 ans 18 ans ibiko lamba te maman zo trouver ngo normal OK ne ma bana poto bol surtout eloko na betre la 7 wa maman obota mwana na poto awa o ya na ye na o ya na ye ko ya o aya mwana mukia kola awa. Il faut que l'on la bana mutuke bana poto c'est quoi bana poto c'est quoi yo mwana mubali bokilo na akoya ko bala mwana ko pesa o komina farti mwana ngaza mwana poto mais c'est quoi ça et dans la sensité et dans la sens moka tamu kete maman bolongo le loko na mutu bana poto c'est quoi bana poto eza elobi lokote elobi elokote yango zo mona ke ba fille bazo tulala ndako ba bal bandako ba parents na bango chez les parents et ça parce que ba mibali bazo mona bango te non mibali bazo mona bango mais mobali fois bala moi so ayebi ke non moi ça mature moi ça ayebi ke moi so lobi bana ba ko lela ti bana ko ke mama kidote et ça mibali nyo ça za mbongo kele sa bana ba mama kido e ornos o mibali nyo ça za mbongo ke be makabino ba restaurant e ornos mais non même soko bala mondele Mundela laka semulité. Problème exact mais on pêche te que oyo kola baté non. Faut kola kola faut ko sala musala na ndako. Faut ba ko sokola, faut ba ko nika bilamba, faut ba ko torsionner ndako na yo. Faut ba ko za propre quand même. Bango propriétaire bana poteza kaka na cage, na pantalon la ti jean na ya Zara, atie maquillage, atie ba make-up soki atie combien de couches, 10 couches. Bana basi bazo s'intéresser na coiffure na ko se maquiller ba ko coller perruque mais yango teza libala ke coller perruque te na libala ke de ko ça va maquillage make-up bana tina tongo tia awa na libala faut vanda faut ba ko lamba faut ba ko nika nzungu faut ba ko moi c'est banga ko zikate moi ça banga ko zokate na cuisine faut ko s'occuper na mbali bambali surtout maman na biso na poto afo ba fille na biso le ba komi ko bana ka batu mwindu o mona bali ne mutu mwindu na ye siko par exemple yango o mona ke lelo ke ba maman lelo bazoni ka bala bango to bala batu ba tonton na biso azo ya Afrique o tonton na biso tonton moko auti Afrique aye a koli ayeni a yaki mukolo ayebi na Afrique moi sinta soki parana ndako après bo bala ni ke moi sotinda o tinda moi mobali sokola sane ni kilanga nzungu ça il a un poisson et il faut que ça la na ongo pe non
mobali tango azomona dande wana amona moi so azonga azongo autorité que mobali oni nango mobali alingaka uti musala kutu a servir biloko olamile semoule olamile biloko bien so okuta mbala lo a semoule pourquoi pas ko apprendre kolamba o apprendre kolamba yebi ko s'occuper na mobali na yo yango mona ki ozomona ke mibale bele bazo kine ko bimaka bale bazo trichaka bazo tricher te parce que balimba tricher non eza ke bazo trouver bazo eloko bazo se retrouver te na ndako na mobali au mona mobali abali mais bazo se retrouver te azomona ke non naza na ndako ya naza na prison ni nango eza kitoko te ba mama na biso bosunga ba fille na biso sunga pena ba fille na biso bosunga bango vraiment ba mama bozongla ba rôle na bino mama bozongla peza ki bo mama na bino wana peza ya Afrique ke la moi ça la mina tongo bino subola mkomo ke sur basani Marie le mto sur basani yum to kolamba lelo imila mto kolamba mto ke wenzi yango wana biso ta Afrique to ebaki zaki bongo tango za 4 na finanda ko kaboli ba tâche lelo mta ko pangusa ndako mta ko swala sani mta ko wenzi mta ko lamba fufu za ki bongo mama tango zo uta wenza aye deja ka ye ka rakene ko luka mbongo na ye mama ebika ke ko teka tango azo ya za fatigué fo tshele biloko na lia papa tango uta mosala biki na za ba fina ngamba lamba ka ngana ndako na biso nga Emilia mama na biso atika ko lamba avant mama na biso atika ko lamba avant parce que azaki moi commerçant abana ko teka ka Moutake ka longo na ku 7h azonga 19h30 na ndako 20h abana suko lamba c'est vraiment normal ke ngana za ndako mama msa zo lambela ngana vandi na téléphone surtout ba maman au moins jeune fille vandi na téléphone na iPhone combien iPhone 11 iPhone 10 azo simba iPhone na mwana zo tala kana kaka ba série na ina téléphone yo mama ko na cuisine zo lamba pourquoi pas ko benga mwana na yo pourquoi pas ko benga mwana na yo apprendre pourquoi vous benga ya kana ya ko sala ngana biloko ya ko sala ngana nsoso yumo comme de lamba ko ni ko lamba ga soso na sensité maman bo sunga ba fina biso vraiment et vous la fierté pour la bino et la fierté pour la bino vraiment que moi na no bali mo bali no pesa zo ibisa pa azo ibisa pa la maman non ozo kita ko préparer moi na yo mon bali te pas tant avant dire maintenant non au moins mon bali peut que à monique non tellement moi si à ce qui paraît bien moi à se retrouver pendant la kuna libala na moi sinae au moins que mobali pesa na fin de mois na fin d'année pas soumis maman bino pe pièce ayo ko peso pièce abin pièce on a appelé son pour l'année après son pour la cadeau Noël non a monique non maman obotelanga moi si obotelanga moi si abi ko s'occuper na nga abi ko lamba abi ko ça tout a moni ndinga ko loba na ote mama makabune so na se retrouver na ndako merci pour la remercie mon appel sur moi cadeau moko appel sur moi cadeau moko la que maman ozo peut-être ko préparer moi na yo maman est-ce le lobo za vraiment prête pe mon bokilo na ope la vandi aye biso avec maman ozo ka patna be ko préparer moi na yo non na limité na ba fille na biso alelo ba mama akuma kaka bongo mama imo kaka akolambela mwana ye omona mwana bali mama kena mwana ya kaka chaque jour pa na ye kaka aya bozo kaka biloko lambeli okay olambeli okay mubala zolia kwa mama ya mama akoyeba te kwa moi sinza ka wunini non tango moi ça tanga quitter pa mangu mibali mususu mona boza na ndako azo rappela kwa ngaba mama so alambi pondu wana mama so alambi pondu wana na ebite penda non mobala ko se rappela ka toujours na biloko mama na bango te soko moni mobala lo bakaka mama na ngaso ka lambelo ko mama na ngaso sali ma papa mama faut sosola et là c'est quand on se retrouver parce que moni te biloko ana ozola mbezo sepeli saete mais pour lo banoki peut choquer ote ya ko bakaka mama na ngaso ka lambelo ko ana non tango bala ni mobala no fala baka mwasi na ngaso ka lambelo ko ana mwasi na ngaso ka lambi mwasi na ngaso ka lambi ke mwana mobali na yo tanga kepa kota wa parents na ye soka lipa parents mwasi na ngaso ka lambi lo mwasi na suka mais awa ba mama abiso ba lingo apprendre bana na biso te ya ko mibali pe na biso mibali pa ko te ba timbeli ba non soki keza ke bongo to sala ni na okeluka yango mona mobali pe tawa kene na kina kutani pe na mwasi na ye moko ya mwana mukili osa kutana na jeune fille na ye moko bien asalini alingi abengisi po mona zona ngata mwasi ya uta Afrique mais biko lamba soki parananga mama bosa bina be fort bo apprendre bana na bino
ba jeune fille bozana bana ndako bokomisa bana bino basi ba bana mibali te bokomisa bango bana mibali te bobenga bango bana poto te non bobenga bango bana poto te baza bana poto bien sûr ba ye awa bakoli awa mais bana poto ba kivanda wana ndako mabala te na ndako mabala ba kivanda yango na mwasi faza na mwasi azala complet mwasi azala kama yele makasi koleka mobali mwasi azala kama yele mwasi ayebaka nyonso mwasi apprendre ka tout sauf rien soki mwasi ayebi eloko te na ndako alipa kozala kaka bongo nani zoba kitoko te vraiment eza kitoko te mpona vraiment mwasi faut apprendre bamama bolakisa bana na bino même aza na âge ya 10 ans faut yeba kosoka basani soki akolamba te ayeba kobongosaka quand même ndako ntango akoma ba âge moko ba 14 ans 13 ans okomi dako apprendre kolamba eza problème te akozika te akozika na ye te parce que bana poto bazaka mayele mingi akozika na ye te eza bien mpona yo mpe mpona yo mpe ozala mpe soulage kilobi mwana na ngai ntango fiancé azoya oyebi mpe ozobeta me otie mpe gami na yo oyebi ke no mwana na ngai azokende aza complet mais mama poto ozotia bagami moko oyebi ke bana bino bayebi meme mpa kosokola bayebi meme mpa kolamba bayebi meme mpa kosala misala bayebi meme mpa koservi meme table soki bana poto sobele tanda table asali yo catastrophe akosala yo catastrophe moko otuna oyo nini nango naza wapi ayebi kosala table te mpona nini parce que bazaka tout le temps na téléphone na make-up bazaka tout le temps McDonald's bakebab c'est pas bon vraiment bamama bobongisa vraiment esika wana surtout bana bamama okomi balesali kotikaka bana bakendaka basoirée entre les filles c'est pas bon mwana mwasi alalaka libanda te alors la cabane soit sur la fête et l'eau comme ça mais occasion de rien non c'est pas bon ça vraiment maman zamba osonga biso want to kuta na prochaine vidéo na biso na ba conseil après to continuer pour la cuisine na biso pour la prochaine vidéo merci wana biso tika la bien to kuta na prochaine vidéo na biso merci.